Popolibon, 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 Popolibon. Beaucoup de la palais, ma diaspora, beaucoup de la palais, ma combattant, beaucoup de la palais, ma congolais. Aux hommes monde entier, dans cinq continents, mon kiri mon bimba, vous abonnez dans Congo Dialogue. Info à sûr. Et vous pèsez à ma solo. Dialogue est sengi boyokani, dialogue est sengi bolingani. Dialogue est sengi tosangana. Nous sommes nés sur ma congolais, tous dans le monde entier. Tous abonnés dans Congo Dialogue Info. Et si vous avez un peu de temps, vous avez une idéologie. Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wabino Molobeli Amboka, sentinelle ya RDC, président du parti politique La Sentinelle, allié de l'IDPS, le prophète surnaturel Élysée. Peuple congolais, na ye pour na koyebisa bino maye tokoki ko sala. Pour na ko empêcher mbeba ekota na mboka yali yambo na kota na mozindo mokonzi ya mboka le président Eli Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi aza na mboka moto nyonso akosalela yo video akosalela yo audio akoloba n'importe quoi kondima yete na messe de requiem. Il y a Monseigneur Moulumba, président Azalaki, na Kinshasa. Moi si Oyo Azo Kamba Monesco, amemaki Mondele Moko, président Yambaki Bango. Le président est bel et bien na capitale ya RDC. Peuple congolais, président de la République, akendaki na Kigalite. Moto akosa yote. Politiko yekomi na n'importe ki koloba. Pona koloba likambo etali politiki ya Congo, esengeli oyeba politiki nationale ya mboka na biso, oyeba politiki régionale, politiki africaine na politiki internationale. Peuple congolais, bientôt maponami na assemblée nationale. Il y a président et assemblée nationale. Tolandi Bisonyon Sonaboke Bilelo, secrétaire général. Il y a IDPS. A sali communiqué lobby ba député nationaux. Bako sangana na palais du peuple. Pona kopona. Basa la élection préliminaire. Élection primaire. Ba tomoni mboso. Tomoni bahati, tomoni na candidat folklorique Vital Kamerhe, un danger pour la République. Nga tant que Molobeli Amboka na telemi. Peuple congolais, mingi ti lelo baza ko betela Vital Kamerhe maboko par ignorance. Yango na ye na nzela na réseaux sociaux ya koyebisa peuple congolais boy. Ming bazolo ba azalaki na Genève. Ye tango batonyo so batika ki Félix, ye apona ki Félix. Lo kuta monene. Ezalaki plan ya ba occidentaux. Bayaki na carte mi balé. Oka ba na carte na Genève batiki président Félix. Bob ale yo kamere zoye. Pora nini kamere mi tuna question amema ki en Angola te. A memaki ye na Afrique du Sud te, ni na Brazzaville, mais a memi ye na Nairobi. C'était le plan ya ba ennemi ya mboka. Na kopes évidence, Dr. Mukwege, ba mindele ba prepara ki ye, po ba mindele ba ye ba ki ete, cour constitutionnel e kondima Moïse Katumbi te. Ce qui court constitutionnel est Boy Moïse Katumbi, Babimi Selibino, Mukwege. Alors, Bazala qui surpris, cour constitutionnel a télémélaki Moïse Katumbi, Mukwege pa l'obinia de Siboponinga na Kozonga Simate. Mundela yaka na plan A, B, C, D, ti même na Z. Peuple congolais, na Genève, Jean-Pierre Bemba Bazala qui na la Mouka, Elongo,
naba fayulu naba enyo so boyebi. Mais Jean-Pierre Bemba ya lelo, aza Jean-Pierre Bemba ya Genève te. Jean-Pierre Bemba ya lelo a sosoli ke la République est en danger. A mi bendi na la muka, atiki Moïse Katumbi, atiki Fayulu, atiki Bangonyoso, ayeko sunga mwana mboka fachi. Jean-Pierre Bemba ya Genève, aza Jean-Pierre Bemba lelo te. Kabila, tant au président Azala qui élu na mandane à Liboso. Bozo mona Kabila azo kende. Nantele. Président azo Kabila yewana na oya. Ce n'est pas le même Kabila. Lelo Kabila oya lelo. Aza sous Kabila oyo. Tant au président prêté à 2019. Puis apona koyebi sabino ete kamere. Aza motoma B. Azo travaillé pour naba occidentaux. 2011, papa Etienne Tshisekedi akuta na kengwa dondo kamera kimi. Bakeyi na Genval kamera zala kite. Peuple congolais kamera ya lelo. Aza ya lobby na ya lobby okoya. Po bazali ndenge moko na Joseph Kabila. Bazali ndenge moko na Moïse Katumbi. Les trois cas. Katumbi, Kamere, Kabila, les étrangers, oyo bazana kati na institution na biso, Bokeba, Kamere, c'est un ladre, Kamere, c'est un fesse Mathieu, Kamere, aza mobomi, boboza ba vegle ya INC, ba vegle ya ensemble, ba vegle ya PPRD, conséquence était à kakoleka conseil. Na ba candidat au misatu batie mboso. Na ba candidat au misatu batie mboso, batie libino. Baati na Kamere, peuple congolais. Kamere azali candidat folklorique. Folklore ya bandu de changerate. Folklore ya ba luba, mutu ashe e changerate. Mais ya de candidat oyo azali akoko beta jazz, akoko beta reggae. Akoko beta rythme mususu. Kamere azali rize. Kamere azali motoboko yuko ponate na Assemblée nationale comme président. Ba député. Bo keba ya Union Sacrée. Bo pona Kamere te. Bo yebi plenière et sala magandenge ni Assemblée nationale. Biro Assemblée nationale. Naba chef. Yaba département parlementaire, ba bureau parlementaire, et ba commission parlementaire, ba onde ba sangana ka ba sololi na bureau ba sali plénière, Kamera ko corrompre bango. Tous en article 217, elobi nini, oyo article ya constitution, oyo bango ba Kamera ba sala na ba Joseph ya ba Ndoki. Soki Congo azana mikakatano na pays voisin, ba yeba keza Rwanda. RD sa koy ko cédé eteni ya mboka, c'est la balkanisation. Président Félix a balkanisé mboka te akotika la pe ko balkanisé mboka te. La balkanisation est dans la constitution, l'article 217. Kamere président Lobaki Berere y a passé tant a prêté serment et ko zonga ka lisusu te. La preuve to moni yango depuis que le président a prêté serment le 20 janvier. Moussa le bandite na gouvernement na institution président Azozela assemblée de bureau définitif Azozela premier ministre gouvernement banda mais bon mona ki na premier mandat ya président Kamere choisi par PPRD atia président ba bâton dans les roues ayebisi mokonjamboka comme directeur ya cabinet tout ça la programme ya 100 jours programme nulle part na baibi politique. Programme et salariat gouvernement, programme et salariat présidentité, partout au monde, dans les institutions du pays. Aïe, un programme à 100 jours, 100 millions de dollars et Kenda Wapi. Un candidat folklorique, na plancard, naïe, azad a dossier à 100 jours. Il y a programme, il y a 100 jours, Bokeba. Bokeba, bino, ba député, peuple, azota, la bino, lobby, tozana, koulutu,
papa bahati azali ndeko na biso toza pe na vie mboso. Pour votre information, ba député na peuple congolais, Kengo Adondo, il est encore vivant. Azalaki asalaka 12 ans président ya Sénat. Azoke na escalier wana bazo simbe na maboko. Mais président Mboso akitaka ye moko pa mataka ye moko. On ne change pas l'équipe qui gagne. Kamere roule pour les Rwandais. Te akenda ki na président ya atifatia tikala ki ye moko kamera zwa ki ye bakenda ki na Nairobi. Mais ezalaki plan ba Rwandais. Bazalaki na carte plan B na plan A na plan B. Peuple congolais bokeba Kamere n'est pas un homme exemplaire. Kamere ndeko na ya médecin. Alingaki a postulé. Kuna na Bukavu Kamera boy alobaki yango na parabole na lycée. Basusu na moyi bazana fachi na butu bazana ba Rwanda. Kamera zali ndenge moko na Joseph Kabila. Kamera za ndenge moko na Kabila. Kamera za ndenge moko na Katumbi. Kamera za moto akopona kate. Bokeba, bokeba. Même na vina ye. Soko tali vi ya Kamere. Kamere aza moto ya kopesa confiance te. Na lobela kabino na audio mbaleleki. Bote la video oyo Kamera bimi na prison. Akbalobe ake na poto kakozwa soe mediko. Azongi première rencontre na ye na president. Oyo azala mayele pe buanya. President tout souriant. Tina motema ezo sourire. Me Kamere froidement a salué le président Fatshi. Na ebi te Fatshi aza intelligent, aza moto na sagesse, moto na buanya, pe bonzambe zakati na ye, bonzambe ne motaponye. Peuple congolais bokeba na Kamere. Président Assemblée nationale, foza la congolais de père et de mère, Mboso Kudiakwanga. Président ya Sénat, congolais de père et de mère. Chef d'état-major général, congolais de père et de mère. Premier ministre Judith, congolaise de père et de mère. Bokeba, bokeba, bandeko bokozala na palais du peuple, lobby bandeko union sacrée, ba député nationaux, kamerete. Aza virus, aza mobomi. Bota la makambu kamera, sala Joseph Kabila. Joseph Kabila komi président. Aluki Amida Makangu. Amida na ndako ya jibe mpiana. Kamera ayebi yango. Kimokonzi na ye. Azobi mana Amida na ndako ya jibe mpiana. Ba notable ya Katanga. Baba Kyungu. Na basusu bazana bomoi. Balobi keba aza musicien. Please, tika mwana mwasi oyo aza mwasi ya musicien. Abandi ko bimane ya kobatama, akomi kotinda Kamere epa ya Mida. Ndenge ya Kamera yebanaka na Mida. Moto azo tinda ye Joseph Kabila. Soit disant parce que aza Hippolyte Kanambe. Ko kenda zo kende kuna abaloli makambo. Na lingala tobula kabeti. Kanambe Virunga apesi dossier bakomi ko bima na mwana mwasi onani Amida liboka pilipili silaka solote Amida bakabwani na jibe po abimaki na Didas Pembe Amida walingaza la première dame Bebe Ramazan amoni akuti bango na bisika bakendaki kosolola masolo ya kati. Alubi na kofunda yo. Ye Amida. Liboka pilipili sila kasolote. Akomi kobima na Bebe Ramazan. Leki ya jibe akangi bango. Bangba kima azuika silip ya Amida. Apesi mama na ye ya bengani lobi nango Amida. Jibe na voyage. Kokenda kei. Akutana na Didi Kinwani ndenge nini. Kuzen na ye. Miki Jo. Aebisi na lingi Didi Kinwani.
biyebisa ye kombo na nga Jennifer masolo masolo bakuta na babi oh yo amida bisoki na bisoki amida linga ko linganga ite ache na ndako azo continuer ko bimana kamere bakabona ndenge nini na Didi Kinwani 2006 en Vital Kamerhe président Assemblée nationale Didi Kinwani ke Paris na anniversaire a papa ya botaye bazo solo la amida na telephone masolo atala bo bolingo a Kamerhe akanisi ke azo solo la na amida nzoka ne masolo mabe nde kona ngai moi sur abimana Joseph Kabila Kamerhe azui Azala ki mwasi ya Didi Kinwani, mwasi ya Jibem Piana, akeye pa ya Maurice Nguesso, ne en 1938, grand frère ya Denis Sassou Nguesso, ne le 23 novembre 1943, à Edou, petit village non loin de ya Oyo. Akomi ko bimana ye, mokolo, Maurice Nguesso. Bakaboy na Maurice Nguesso ndenge nini? Mwana yo Christelle Sassou abimina Amida. Liboka pilipile esila kasolote Amida. Alors, to okolobate wane za vie privée? Non. Un homme politique n'a pas de vie privée. Comme un serviteur de Dieu n'a pas de vie privée. Moto ya boye, moi si asala ki ndumba na Joseph Kabila. Akabwani na Jibem Piana, akabwani na Didi Kinwani, akabwani na Maurice Nguesso, grand frère ya Sassou Nguesso, atabino moko voiture, motera motuka ba revize ango mbala moko, eko ba revize mbala mibale, ba revize mbala misatu, wana motuka. Balanga nzembo baloba, linga mwasi akufeli mobali, kaso ya divorcete. Oyo ya divorce mbala misatu. Kamerhe aloba yemo kwa yebi Junior Mpiana mwana na ye Jibe bosa la test ya Junior Mpiana azamo na Kamerhe. Alors Kamerhe n'est pas un homme modèle. Kamerhe azamo bomi azui une bordel Amida Chatour atie pembeni pe Amida zobeta tolo Kamerhe koza la président ngana koza la première dame ya modèle oyo to lingi angote. Peuple congolais to telema. Kamerhe zo kende poto kosololana Jean-Christophe, ancien secrétaire général ya parti politique socialiste. Wana na tango ya François Hollande. Apesa ke ba rapport alobiso ki bo sunginga na komi président oyo nyonso facha zo boyanga na kondima. Mtoko sala nouveau brassage. Nouveau mixage toko ba parti ba groupe rebelle nyo so toko sangana Rwanda toko sangana toye biango ndeko nazo bisabino masolo ya solo nazana litomba te ya kokosa peuple botelema Kamerhe j'ai la vidéo avec moi wana na kosala ngona vidéo Kamerhe aloba n'importe quoi abimisa ben sanité contre papa na biso et tient Tshisekedi paix à son âme le oyazali père ya démocratie wana yena pe perdé alobi papa azwa misolo papa asalabo mais yo programme ya 100 jours yo mto yebisa président mbongo ya 100 jours ekenda wapi ozalaki mini oza ministre budget eloko ni osali et le côté Kamerhe, Katumbi, Kabila baza très dangereux pour l'avenir ya RDC. Président de la République nazonge painayo. 5 ans ya mandat liboso ya Macron azalaki moumbu ya ba parti politique. Mandat mibale atie mama oyo. Amoni simbite a changé. Président kozala otage ya ba parti politique ite oezali deuxième mandat na yo na yeboza papa ozali moto na bwania moto na mayele sala oyo
ozwa epa ya papa Etienne Tshisekedi. Obotama mwana politisien, okola mwana politisien, pe otanga bakelasi. Kamere azali fidèle na yote. Banda akota prison, azana ene na yo ya kosakanate. Pour la première fois dans l'histoire politique ya Congo, bomona un homme politique, abala mwasi ya musicien, même na tanga mobutu ya salamate. Mwana mwasi ya ngope liboka pilipili esi la kasolote. Na sengi na peuple congolais, lobibino nyonso na palais du peuple. Parmi les trois Congolais, les trois candidats, boye bisa ba député ya Union Sacrée, Kamerete. Kamerete. Yende troisième carte. Troisième carte. Yaba Mindele na Kagame. Président de la République. Ba service na biso basala kamusala. Longonia. Mais Joseph Kabila zali wapi. Matin, midi, soir, Joseph Kabila zali wapi. Na yeko yibisa mokonja mboka. Armée. Na renseignement, ya onde colonne vertébrale ya mboka. Budget ya armé na renseignement ba Amérique, États-Unis za 700 milliards de dollars. Armé na renseignement de colonne vertébrale ya mboka. Ba union so basala kana Kabila. Baza ba pro Kabila, ba longola bango na renseignement. Longola bango na armé. Lo lenge ya kosala ezali. Sécurité et renseignement. Service secret extérieur yamboka nyonso yamonde simbaka mboka. Oui. Na yeko yibisa mokonza mboka. Joseph Kabila azali na Zambie te. Azana Tanzanie te. Azana Afrique du Sud te wazo kosa. Joseph Kabila azana Brazzaville. Joseph Kabila kendaki. Na John Numbi na Oyo. Joseph Kabila azo negosye aya ko vanda na Afrique du Sud. Raison pour laquelle na commémoration ya génocide ya ba Rwande, kaka ba tuti ya ba Rwande, ba bengisi Ramaphosa alongwe akei na Uganda a changé langage. Kalate bokoyoka alongwe na Oyo, Joseph Kabila aya ko vanda na Afrique du Sud. Zala na miso makasi. Tala ye na miso musika pe ya molayi Ramaphosa. Eza la président ya Angola. Sadeka lobaki ya kobunda. Lelo ya changer langage. Afrique, rotika la kaka Afrique. Me biso toko changer Afrique. Président de la République. Nzambo to sambe laka. Nzambe papa nanga ya molimo Coutinho Fernando. Sauvons le Congo. Azo bate la yo. Ekulusu na tomboli yango na elimo molimo nzoto na yo pe na deuxième mandat na yo. Makila na Yesu ezoloba na faveur na yo président de la République. En faveur alibota na yo pe ya famille na yo biologique pe famille na yo politique. Makila na Yesu ezoloba votre faveur en défaveur ya banguna na yo ya deuxième mandat pe ya banguna ya RDC. Na nzambe na lola makila na Yesu ebomba yo na kombo na Yesu. Peuple congolais. Oh, nous sommes qu'on ait bissé que ce n'est pas le moment. Basa la coup d'état a fait n'après na fachi, aza munguna ya mboka. Oh, nous sommes zolo en faveur ya Kabila, en faveur ya Katumbi, munguna ya mboka. Debout congolais, sauvons le Congo. Tangu zifueni, di badi akukumbana. Tangu inenea. Tangu ekoki. Merci. Oye na société ba société belé boyoka lesate dokoma na ba foyer nene moko papa na maman dialogue sate eko malobi mwana bimi fase akiminda ku mwana komi na balabala mwana kola na wenze poni dialogue sate na ba foyer poni lelo mindele basangana ki basali ero mbongo komi makasi pona dialogue. Dialogue de sali, dollar, les lots de salamakas.
dialogue des salines de l'olive sterling et à la matasse. Il y a un moment où dialogue est nécessaire, na vie na biso. Dans tout ça, dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tous abonnés, nous sommes sur la Congo dialogue, sérieux, tchiki.